Voilà. T'as réussi. Oh, tata. He's right there. Jose Serafin Gonzalez. Monga. Maritza Torres. Salut, bonjour à tous, bonjour mes abonnés. Aujourd'hui, je vous présente la fête des collations de mon neveu. En fait, il a fini son high school. Alors, nous voici aujourd'hui célébrer sa fête à l'occasion de sa collation de grade de high school. Alors, je ne saurais pas parler dans cette vidéo. Je vous laisse suivre les images. Ça parle d'elle-même. Alors, si vous n'êtes pas encore abonné à ma chaîne, abonnez-vous pour me soutenir. Quant à moi, je vous retrouve bientôt. Nous suivons notre vidéo jusqu'à la fin. Il y aura beaucoup de surprises. En tout cas, ma grande sœur a pu donner de la joie à son fils. Alors, suivez ensemble avec moi. Préparatif de la fête. C'est la première partie. Comme la vidéo a été un peu longue, je vais faire une autre partie après. Ba mama tomoni yo awa mama na biso ozosala nini mama na biso tozali apasi ya mamoke tosala ngai naosala makemba aza peta mwana toyi kolamba yomoninga awa tozosala makemba. Ok, bonne fête. Merci. Mais oui, sangisa mama. Mami. Yaya. Bonne fête mami. Bonne fête maman. Tomoni yo awa ozolamba makusa izwa teni. Oui mama. Awa toye. Tozolamba le toana fête ya mwana biso alongoli biso ba mama soni. Biso ba mama tolongwe soni on tobi eloni topia mwana. Tolamba ka poto sécurité mwana mobali. Yango to sepese o eza makaya bito kalinga o eza kusi na biso na bandi bato nyonso bayebi o eza ba makolo na biso asoso wana ya kitoko wana yango totumbi yango baka na mosala toza ati pokwa. Mami. Milinga, hein, comprenez, hein? Toi na poto mais milinga. Avec na kati États-Unis poto mesana kotumba. Elle monte sepela te pona ba Grèce. Kotumba sala be tango tumbi mafuta ne titi do tango tozolia ezopesa kitoko. Milinga na pesa la bien na biloko Yango pe atolingela kotumba bongo. Ok. Oh.
Glovi, what are you doing? Trying to For what? make the arch. Oh, okay. Yeah. Who's Paty? LJ? Okay. Yeah. What are you doing? For what? Which party? Oh, okay. Take your time. Mami, awa toza wapi? Awa na Tacoma, Washington. Ngande mama ya herget Monga azosisa classe. Asisi classe donc yenda komisanga mama mutaliboso. Donc on a seplisaka mwana. Kaka oza États-Unis grande puissance quoi yakate quoi. Grand libulu njunga mama. Donc quoi yakate. Yango wana na saleli mwana nga fes donc bolanda kati na suka bomona ba surprise ebele.